Dadju kuta uti na epoto aye abetipe. Ndeko na biso net artiste mboka. Depuis ba wango efanda wana. Depuis fallait abeta. Zelana nous te bango baleka ba ofinga batuti. Depuis fallait abeta. Mutaye lisuko beta Dadju. Datozela kiti Dadju ndia ya corriger fallait. Mais artiste mboka mona batune bazoleka. Bazolo ba pe ba n'importe quoi mona Charlie Prince. Abenga fallait tricher. Kasi artiste na bino azala tricher te. Akendo beta shakiti. Maintenant il y a des fois éclaircir bato ba chef coutumier na ba yaki ko sala nini parce que maintenant il azaki na kanda mabe bonngebo ka des chef coutumier ba bukana tambanga fali kaka zo beta ba tourner nyoso kaka fali wana pena ki adversaire eza wana kale zala ki pena zo sentir wera ke tourner jibe pas ke tourner ozo comprendre siko ya lelo eza fali akokenda bimina ye atamboli asione akei bango pe bafandi na bango mabata pena ya ringi donc te ki adversaire ezate batu fe balongola mo wana mitolite misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boye bake eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotitaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni santé nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste mino ekozonga tumu pia na misunga batretaka mpe katarak yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga ta santé c'est ta vie alors na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali ezate Dina fila zana bato VIP artiste mboka zana bato VIP. Merci mbuta tolongola ba sentiment tribalisme. Tolongola ba sentiment tribalisme. Yo o défendre ekolo na bino ke bendele ko ya te. Manu kotala Emilia age na yo biso nyonso tuto yebi yango. Soki omoni bana mike bazoswana mukola kotaka na ba débatteur à terre. Zelande soko moni Adolphe na wera soti Adolphe na jibe ou bien jibe na wera baswana nde yo Emilio ko yo bimisi mutu suwe na bango ezalaki maison mère ekufa so Sankara ko sepela na bato ba souhaiter malheur ya wera mais non Sankara fa ça na bino guerre c'est automatique Sankara zaka na raison na ya 100% et ça la mutema pasi na mona lelo kakola za associé na artiste amboka et ça la mutema pasi ya makasi bakasi banaki bana ya poto bana mikili yokelanga eloko oyo soki olingi ovanda na bakondition ya kitoko belengi tala esika ya kovanda yango oyo Flotte Hotel Joli Kabelo CPI awa soki oye eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te nyonso ezali c'est-à-dire que awa okoya kaka na bilamba ya pamba okokuta tout ezali cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko. Bambetu ya nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu kolobate po atami kate kwei. Okoliango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24. Minda pelelele. Soki courant ekei. Mubangi na groupe électrogène ezali wana. Oko sentir kutu teke courant ekendaki. Awa makambo ya okendoko luka mai na bakantine. Ezate mai pepele nyama ezali
kobima neti kaka awa nde izini ya régie des eaux ezali po soki mai kaka ekei bazali na réservation ya mubange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko bokosentir kutu teke mai awa ekangami awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115 quartier Adoula na commune Bandalungwa référence Église Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI nyonso pepele neti kaka na film. Non. Mais ça l'est passé. Ça l'a passé na banzembo ba embela we akotinda soliste dega finga we ka ke we ndenga zana soki bache bango pe na podium iboy. Na artiste ambo dega ça la makele la bongo. O ignorer wera. Ozo tsenga batu ba ke no soutenir événement. Wolo bango na voix fatigue. Ozo fatigué déjà batu bokende na binote. Yo solo bana voix pongi. Tala bafanya so bokende soutenir we waneza ko chola mutu ko chola musu se relaxa makaka ta faso solo belati lelo nga na moni batu ba commenter oh non fali aibi daju soki bagi tout ça ah donc nyoso tu fali osa na Congo eza na bato ba chape na ba Gmail ko ba Gmail oh mais soki bagi wana daju peza bagi ya mazara. C'est normal que je benda et marambo ikende. Musique qui a kinde ko zate. Personne va pour dire on est quel bien là. Ailleurs yo ya. Fali avant. On va te là qui a moi donc marambo ikende bien. Ah bon? J'ai des mon conduit. This is London. This is London City. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Jongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyebake, chez Jongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko. Chez Jongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzub 4x4. Yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis, chaque dimanche, sombele suka bisanga, ndebo kozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta ko palola awa, boko sentir betue baou différence yena. Malolo. Oui, frère. Babi Tchonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Tchonga. Soki olingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe bako servir yo joli kitoko chez Jongade yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Voilà, Mbote Bandero Balanzi, film news, c'est votre humble serviteur Validi Tamboué. En tout cas, on a réussi à casser sur une télévision, on a vendu bon libre sur la poste télévisée à Bino pour la communiquer. En tout cas, merci pour cette confiance qui est souvent justifiée par cette disponibilité de nous suivre. Dans ce charbon, ma vidéo sur un canal, la vidéo préférée. En tout cas, il s'est lancé en Makassi. Surtout que mon abongo appelle les maman Lisette Lokange, il faut que moi, Sinzambe, Babi la fondatrice, il y a Caire d'Or Torrent. En tout cas, on a péché Mbote maman social.
spécial na papa Firmin Matoto et maman Iguette Moulunga na pesi bino bembote pourquoi papa Emers Harding et maman Orlando Bakanisa bana poto na bisaki bino na Dallas Polia kitoko osala ambiance to na elengi nyonso beta tour na restaurant Yolo Ezo pas ya maréchal Souveillé ça en tout cas okozala décidé avec impact na idéologie. Bala poto elelo e bandit kana sabino ke makambo za ebele ya kolobela nde na bisaka bino met fois na zwa bango po bango nde ba pesa vraiment elengi. Il s'appelle Mbutalikasu. Na zaba ona Mbutalikasu na ken pena makisema avec bango nde to meka vraiment au panzager ndenge bolinga tika na saluer bon pour commencer notre masolo. Bonjour Mbuta. Ouais, bonjour Valdi, bonjour vraiment et puis bon début de semaine hein, parce que tout le week-end malamu. Week-end nous comblé venant na ba concert et ça libère bien donc vraiment et puis je salue tous les internautes qui nous suivent de 4 coins du monde et particulièrement Karabon mais ça ne comme la prière na boss Tanguy Brice Lulendo qui est le seul Congolais ami de Bill Gates na compagnie na Mobimba groupe LTB là on voit bâti service bâti fluide bâti énergie et puis bâti donc yé na ba location mi tout cas tout na kati motema ma fait fanzo en tout cas merci na bino nyonso o bozo prêter attention na bino parce que toza wana pour na bino et puis voilà information na nous avant na pesa ken pesa mbote o etike nga mwa muke image mo to moninga na whisky wish yana ken et ça livre cher de poule jeune garçon moi on a banga baluba tant bato baluba na RDC qui sa danger za na bandundu oui na ndimara mais na banga ya baluba pe moi mingi parce que na bala na famille baluba moi na mobali o bozo mona na vidéo yo vraiment zo kamusanga kena kamwe abimisa mai na munoko lo wa robinet do mai na yemo abimisi na nzoto azo sukolango mai na yemo wabimisi na nzoto ezo bimalo wa robinet metala nzoto mkebo yango mai yango citerne invisible toni donc en tout cas ezalika image insolite pour na opesa bino mbote voilà quoi et sexy biso a trop yango na monitor bangi mwa muke ojo sowenza bishi nyumbela mai ko bilamba wewe ubela mai mukana mutu na njubela mai ko bilamba ojo wela bishi mala mala munjo Wow. Where's bishi? Wow. Chanyu. Wow. Kumiko lukutoka. Wow. Ngele la bantu bajiboba kuimanya naba mai. Wow monya. En tout cas merci Ken Piana petit frère ya Lipasa Bambongo bonjour. Ouais, bonjour Valdi Tamboye en tout cas et ça m'a plaisir ndengo bandi na kombo Lipasa Bambongo parce que côté la vie na biso o azalaki na kati ya monde de musique lelo pe a rejoindre biso ba franchi en tout cas nga esalinga bien en tout cas prophète Emmanuel Dodi na PC na bambote belé na musala zo sala ya munene mama si deji mampata motema président wera prophète Emmanuel Dodi en tout cas Valdi Tamboye ba patron et belé pena bazolonga na kati ya distraction ya monde de musique mabanga tout ça ba patron belé ba komisiko ko soutenir misala ya nzambe ozina nous boss de boss Lipasa Bambongo na Jobour oazali camarade ya Eric Mandala a eu décision ya ko soutenir misala ya nzambe parce que makambo boss de boss Lipasa Bambongo abimisi na kuku pona ko sunga peut-être misala nzambe eza maraboto ko loba na caméra te parce que a eu pena décision makasi ya ko sala vraiment kolo en tout cas esalinga bien ndenga région de biso ba Franchi en tout cas na minute Lipasa Bambongo to komi na famille moko Ngaye Mbutalikasu Roger Ngandu to komi pena famille moko libota moko bana ya prophète Emmanuel Dodi. Merci Ken Piana. Mais Mbutalikasu c'est là on a souligné le logo ya Franchi ndenga uti ko évoquer likamba papa na biso qui est notre père, le prophète Emmanuel Dodi que je salue avec gentillesse, avec simplicité. Donc, on a PCP un bon début de semaine. Alors, et là, ça lui fait plaisir.
koyamba lipasa bambongo na kati ya grande famille oyo ya bafranchi esali biso esengo mpe tozosenga na baboss misusu ndenge mpe boss Tanguy Brice Lolendo azwaki mpe décision ye mpe d'ailleurs je signale le 25 septembre oyo eza date oyo tokenda kopesa babola badon na compte ya bafranchi. Donc il y a deux événements dans le mois oyo na église na biso ba franchi le 24 septembre et ça jour auto pesa na ba cadeau na kat église. Donc neto ya culte wana ken na ko pesa na ko memela ken cadeau ken na memeli na cadeau na ko pasteur par exemple pasteur Gédéon Chamala a ko memela maman Christève, c'est un absolu Nicole, à Gomemela, maman aimée, donc vous allez vice versa, église échange de vœux. Tu repères ça na bakado. Si tu as une bouteille na katioté, na bikel, et ça le 20. Le 24 septembre. Le 24, nga si tu as na poni déjà. Il le katam so aux la pété to pesa na ndenga musika nga na pesa li pasa ba bongo comme ça il passe donc. C'est wana leli vance na ndenga osali wana vimbovi. De vimbovi. Donner et recevoir en catastrophe. Valdi Tamboy, na question ko permettre nga. Alors na osenga pena na ba ndeko nyonso to bolanda biso. Omoni na ministère des affranchis kuna makambo ki fanatisme ezalaka te. Kuna conflit ya wera jibe etali biso te to na katite. Kuna conflit ya fali na fere kuna etali biso te. O kofi ayokana kana falite kuna etali biso te. Kuna eza place to sanganaka kuna eza bomoko kuna eza teke o mutu ya fere nga mutu ya fali to koyokana te non na ministère des affranchis eza place ezo sangisa biso nyonso tu kuna nde siko en dehors ya église awa nde soki toye makambo na biso ya miziki oyo eza makambo ya miziki mais kuna toza bomoko te nalobi bongo te nalobi na sens ke soki mutu moko azalaki ata na ka fere mutu moko na ka fali soki tokutani kuna to longwe pena na monde ya ba polémique ya musique kuna toza bomoko vraiment. Merci frère Ken Piana. Musique est un loisir. Ça n'a rien à voir. En tout cas, merci na Gatali biso li passe ba mbongo na pesi mbote ngana ozi la échange de fait. Ba bon séjour à quel concert à Werason. Échange de fait quand on zonga ngana e na sait les western. Yo ya en église to sait les faire. Qui là ba franchi, ne ba ngana moni ngana na pesa li passe ba mbongo cadeau. Moi tami les gars ni donga. Modalikazu bolobika li solo oyo pena ne banende obi vidéo insolite bani mais na moni pe vidéo modo circuler na internet oyo ndeko moya mobala kende ko coucher na ndeko moi si moi qui femme mariée en tout cas balali lora bibembe abipo bala babipo non ezali mais po bala muka na meka qui ont déjà boy po bala muka foka joana ya so jongo pas au monde na te. Non mais attention bateau ba meka balingaka trop ko déconner na ba femme mariée babilo wana ezo exister na ba mboka ebele na Kenya na mona yango ngana kenda ko kengela même na mona ndenge couple batongo balala mwasi na mobali ba okena ba hôpital na Zambie pareil na ba province ko to RDC ko lobater bato ebele ba komi na système wana ke akoloba na mwasi ne logote ma travailler déjà makambo soki ke moi ça déconner mobali wana kangama na na nzoto avant ba longola yemo mobali foya ezelo mwezo sala ma souvent et puis commis en vogue ezo tambola déjà ba côté belé bato ba zuzu ba makambo déjà donc on eza ko avertir ba couple basi to mibali faut faire ça très attention pourtant je t'aime jusqu'à la mort to je serai fidèle en toi respectez ma lobango en quoi est-ce que couvre-feu au distraire pour couvre-feu et ils ont régné dans ma foyer tout sans couvre-feu sans couvre-feu je ne peux pas satisfaire ma femme qui t'a dit ça mais oui ming baloba que non si on a bimi libanda te donc bima libanda loba mon cousin a Kelly Kungiston les grands vautours na ratanga na pembote cousin national Kelly banda muke. Et ça, on a réactivé mon moteur, on a chauffé sous le moteur. On a la pression à parler. On a raison. Oui. Mais tu encourages la fidélité. Ken Piana, ça veut moi vie ça n'y pas si et surtout na yo tout la vidéo on a moi commenter ba bigu na ba Congo na ba Congo za ndo ba benga so be pate super so na tanga gi malamu pate babi kuna sigole teke bo kangama masole le mbili bela ah eza ba formule les belé ba formule ya belé
ba formule ebele mususu omona kaka sexe no ekomi kotela lokwa manga tele mutu nango ebeti kanota ezali ouais Valdi omoni lelo tomona mabale ebele lelo na internet ezo défilé esalanga mpasi bafi oyo bobala mpo na sentiment bamoni olatika roba mariage mais na se ya motema na yo oyebi ke basentiment nano esili yo te parce que ere ozobala kobala eza eloko ya maseki te kobala vraiment il faut on se donner pena corps et âme ozala vraiment fidèle et pas moto azobala parce que kobala ya sentiment ke fait bato bamona na osala suka na feti boye na boye donc eza na sens moko te donc na osenga vraiment bandeko na biso ya basi oyo bazobala balakisa fidélité parce que ere obali faut aux engagements que ngai na vie na ngai na kobimaka na mobali mususu te parce que oyo akobala ya basentiment oyo surtout ezoleka wa ezosala mwa pasi surtout lisolo ya ndeko na biso ya mwasi babala o déjà okiobima na mutu mususu vandi nga lelo naloba depuis na okola nabima na mwasi oyo nazwi na balabala te ke nayeba ete nake olingana na ye jamais nasala bolinga bongo nga mpo nazwa mwasi fo nayeba mwasi ana très bien soit na yebi yo pena très bien na quartier place na fandaka na yebi adresse na bino bato bakenda bilinga amoni mwasi ya telemisi car ah chérie na lingi yo boye na boye na boye okomona mwasi kitoko soit mwasi okomona mobile moko a danger ya lingi yo est-ce que yebi via mobile yana très bien yo mona ka mobile moko ana bambongo ate mwana bakara danger emso ebembende ezolinga yo okiosopana pona lokoso ya mbongo bakutana ba conséquences ya bongo et corriger ba misusu o nano bakutana na biloko ya bongo quel peu ko sala peut que sali mobi kila mo pona mère osabe kila ndeni ka ba jara o ba jono ba sali ko sala ngope non infidélité zalaka partout soki mwasi atombe na infidélité solution ya bien ezaka bokabwani bo se séparer c'est tout tout ni yo ko sala pe gwa bongo tu mo garder fou déjà déjà de un na vivre na vie ya ko sala gwate na sala ka gwa na musala na ngate ona kotela mbongo so nake olukaka gwa moko boye pona mwasi na nganda kumeno merci na sens moko te donc merci Ken Olobi mieux beaucoup ça la moi le moins bon en cas de garder fou tout ça là 22 ans tout le monde 23 ans on a habité hein poto ko ça 50 ans et tikali 27 ans bo gwa ngwe vana on va au dernier moni na 22 ans le wana kangate na mona pete na yoka pete tozana ndengwana biloko bongo sko yaka mingi na bato ba couple ezala ke ayoka trop akanga trop en tout cas soit lingi moi cinéma makasi soit lingi moi cinéma makasi en tout cas ba komaka matoi mangongi concert oyoka souter obi ke ba biloko msute koma ke mutaki ko s'engager na biloko bongo eza nenga moni trop malingaka moi sinaye en tout cas tinda na buzoba mbota pardon Valdi faut oluko soigner pe ba langage na yo ozana jeune parce que ozolo ba déjà que ngana bimisi mbongo na ngai est-ce que vous avez l'intérêt non c'est là nanu te ocholo bango c'est là nanu yo moi si obotisi pe bana intérêt moko eza quelque part bana na baleki mbongo nyonso to opesa ya libala donc soki moi si a déconner solution bien ezakaka bokabwa na bino yo ko regretter te ke na bimisa mbongo na ngai na bato basali nga baba marié non okoki kokanga mwasi singa te po balaki ye jamais kokanga singa soki a déconner tala quand même moi bolamu mususu parce que moi si ana andimaka ko zoazemi ya 9 mois obi ko bote za na ba risque nini moi si abotela bana très bien soki bo esengi bokabwana garder ka ba souvenir que moi si opé a risque qui vit na epé emsumbala mi balé mi sato ponanga parce que ko kende na ba maternité anezaka soit ko bima soit ko tikala oso comprendre donc ngana ki osimbela moi si kisi po alinga mobali mususu te nakosala kisi ya bongo te surtout moi so abotelanga bana ata na baliye na bebisi bambongo ndenge kamera bebisaka bambongo ebele mpo na libala ata kutu mwasi anga decevanga nga na ogarde kaka bano ya botelinga baleki mbongo nga na bebisa na valeur merci Zara na mikoko na Ken Pia oyebi ke toape na kati ya plateau awa pe normalement déontologie ezalaka nango vraiment nde tomonaka na ina te enani na ifasike te Valdi ndenge toza boye
ndenge toza boye soki maire na palais a décidé que non ngape na ke sala boye soki Valdi ameki libanda kamata ema tetele boye ondima tena ndima ngo te poani so na s'engager na mutu na fandi kaka pour Valdi nga na yebi kozala fidèle mais est-ce que ondima bena ba saelo wana ke yobo ke kanga te mais essayer s'engager te on est tani so que ça là tani pourtant ko kanga ngai so asale mo mardi ka mardi na ba 16h Valdi déjà kanga mille boya ko zoena brouette Valdi c'est la brouette. Tu évolué à trop bout de casou. Papa Chéri, village Chetemba, l'artiste a cassé la baraque avec une foule éléphantesque. Moudalika sous le Papa Chéri. Il dit au Saranate. Papa Chéri, Mukonza Bawenge, Papa Chéri, Mukonza Clan, Papa Chéri, grand prêtre, Papa Chéri, égal à lui-même. Depuis la nuit du temps, Papa Chéri a prouvé aux yeux du monde que Villouana Moutaro Konza Ongo Legazate. Et a continué toujours au pouvoir. Et l'habitant a mon concert wana na biwa Papa Chéri kombo wana donc na ko ba surnom ba bamba wana ilandakai. En tout cas l'obé ezaki vraiment à fond et à caisse plein à craquer et ça lui plaisir concert les gars kitoko et puis Papa Chéri kotaki avant et ça là va tout bien ti concert et betami banzembe belé pe ba to bazaki satisfait pour tout Clarisse Tanga Muyembi ba on a ba grand prêtre honorable Denise bazalaki wana donc na pesi mama mbota a petit na ba daju la lengi trop daju bazalaki wana na mama na e mama Dali da mama na daju o to banda ko boaka depuis la nuit du temps daju a moni vertige à comprendre que tozo beta bambasi ya Congo na moni pasi mais source na on vena yango si Papa Chéri betaki très bien il est très bien ba commentaire pe ya bien parce que batumsu ba chaka en direct ouais Ken Piana Valdi mbwaka mwasinga ya loketu kaka ya kingo mbwaka okamwa ngote omoni biloko elakisaka puissance ya JB Piana jiba sali ba 12 à 13 ans ngo album ezate mo sentir puissance ya ba œuvre o jiba lobelaka 10 ans to boy na biso te mais 10 ans to ke ba 12 ans pe puissance ya ba œuvre o Papa Chéri lobake boye ba œuvre o kotaka na âme. Aussi, Papa Chéri a travaillé déjà trop dans la musique. Abimisa album, ils ont l'accès puissance ya misala o ya sala. Ngana na mona Papa Chéri na ville te ga tcheli ba ya sagi pia kana kana lisola bongote. Mais na génération na ye vraiment tous à la conscience atikala net le seul et l'unique. Leader o pena ke soki a tcheli ba na ville o sentir pena ke mo konzipena ba wengenda tcheli ba ya. Donc et ça linga plaisir mbuta pardon ça linga plaisir côté la Daju o lelo za grand star faut pas que maman Daju azala fanatique ya JB donc JB azala boka Daju wana Daju azana bébé et ça laisse plaisir à trop maman Daju ayena mwana oyo azala ki bébé o JB azala boka bébé ngo soka comme maman na star donc Daju na musique na biso ya Congo artiste ko linga makasi pesa Papa Chéri parce que Papa Chéri abanda ko yemba ye nati ayeba ke mwana ozala star donc on a golo baka yango. Merci Ken Piana. Bon on a complété peut-être Ken a sala mo erreur pas à mon tout en termes de génération Papa Chéri ye mon côté na génération na tonne sa ville oui rapa auto beta village Ntemba mikolo to leka asalaki maman na plein ngana za na concert wana oui asalaki plein batu bagi pebele donc le baba seul représenté à 4e génération au bazo marqué histoire jusqu'à présent eza aucun na ville eza la lelo ku to beta lisolo oui na Zénith baza 4e génération donc ngolo bagi 2 personnes de ponanga bazo représenter valablement 4e génération. Merci beaucoup. Il faut y bango que le batenga na salaire il faut bango que JB na wera bazalaki na deux publics public VIP na public mususu na ko benga ngoni parce que JB bazalaki trop VIP public oyo et tondi sa ville trop on comprend wera bazalaki na public oyo ya ba concert populaire que ce qui a tient libaya na populaire côté na sko wera lié donc il faut to différencier donc là c'est que wera na JB na ville
Jibaza mokonzi ya côté ya ville, côté dans le bélango, tous à la claire. Tous ça la émission te pour flatter batu que na flat non, tous à la pénal logique. Yo yebi ke bazana deux publics. Côté à no go contredire. VIP na public nini? Public est populaire. Donc ceux qui ont le bon on a PC raison. Mais au même moment, on a PC tort. Pourquoi? Werason n'a jamais eu seulement le public bas. Wera pas dans le public VIP. Banda. Parce qu'à l'objet bien que deux publics. Oui. Public il y a VIP. Na public ou ano loba. Oui, na lobby boy. A majorité il y a ba fanatique il y a JB. Et ça là ba fanatique il y a Mbongo et Belé. A majorité pe il y a ba fanatique il y a Wera. Et ça bandeko na biso o bazalaki pena na bambongo te parce que de la forêt azalaki na public au pena que non yo ebi ba concerne de betama. Bien sûr. O yebi bien que Wera na jibe so ba tsheli ba na kaluka Wera lia jibe na kaluka te mais na ville so ki jibe na Wera ba tsheli ba na ville na ba concert VIP jibe ko lia Wera na ville donc wana tous à la un peu clair. Les avis sont respectés. Mais quand même bato ba la biso bayoka pe ba vie à batunions et le mot baté ngana kota na vie à Ken Wera son depuis 1997 tant à sali maison mère Tolanda na beveneme belé Tolanda pe papa chéri na beveneme belé Wera beta ba al de la gombeza na gomba tondisa yango 2 jours Wera beta na ba Cinemax na gombe a tondisa yango 2 jours tondisa na VIP des choses différentes s'il vous plaît surtout en ba VIP détrompez-vous Wera pas na ba VIP. Pourquoi na lobby ne moi? Te na boya ngote malobi. Te ngape na boya Ken te. Ngane na olinga te na kota na vie ya Ken. Na olinga na éclaircir na vie na ngai. C'est là. Et là ils sont demandé qu'on a ça artiste mboka lelo ezanini. Public on a benga VIP lelo baza mingi na maboko afali popa. Ndeko na biso artiste mboka yaza na public mingi o na lobelana o ya populaire yango zo mona fallait zo provoquer bandu le trop na ville moya artiste mboka akot alanda fali na ville ezate parce que akoka vitesse ya falite par rapport ya bada deux publics différents na habité soki ozo comprendre loko sala artiste mboka atia libaya trop na ville te héritier azana même public neti ya fali o ya bato VIP yango zo mona héritier azaka na facilité ya kotia ba libaya na air nyoso to donc te ba ko différencier ba artiste ba genre ya ba public ba na okoza côté populaire ozana na bango ebele mais VIP ndambu pe baza yo pe côté ya public VIP baza populaire mais côté nini pe bazala kaka ozo comprendre na sens wana donc oui ngana contredire na ngai yo te ngai nde na boyi kokota nde na vie na yo ke Wera na sens wana ya VIP azala tete ngana vie na nga na vie na nga na avis na nga na rejoindre yo pona kolobake na 4e génération bato ba représenter yango valablement eza Wera eza na JB la preuve Wera azo devait le 17 septembre na Zénith de Paris so za na public VIP te oko oser ba biloko lo ba Bercy te lo ba Zénith te lo ba Olympia te lo ba Palais des Sports parce que bana poto s'il vous plaît bana poto o ba se déplacera pour ba ya événement na ba grande salle wada c'est quand même des gens o bazarana ba se respectaka donc to benga ba autrement VIP et puis na ba oyo pe balinga na bango se respecter te ba na ba kwena bango balinga pe ko ya donc na kolo ba déjà le fait à vous ba concert ba Zénith na tinga ba café ba concert ba loyenge na café pardon c'est le micro Wera tan akindara Gabon jamais que na beta na tezela jamais que beta na ba la les alwa ba quartier populaire Wera beta na ba Novotel mais on peut pas bato bayaka nula neza VIP so ok na ba Zambie Wera betaka na ba mulungushi service eza place à VIP bato bayaka wana bato VIP so ok na Kenya Wera beta na ba carnivore bato bayaka wana bato VIP so lingo ke betela bato populaire kene na begesa Mbuta pardon de baba na ba public tous les côtés Mbuta ba public tous les deux côtés to longa na lisola poto yo kenda poto oyem sakate ke mwana poto moko o azana pauvreté ya kozanga msusu 60 € ya kota concert na ndimite azali non écoute
écoute Ken. Bana poto ba égalité à vie na vie quotidienne. Mais choix est loco et ça la m'a appelé pourquoi comme ba VIP ou ta na poto. Mais on a quoi différencier? Ya ngona yo mo pe oye au sala mo erreur tant lobby que non artiste ambo za na public à VIP mais Casino de Paris. Et ça quoi ya bato VIP. Oh mbuta oh qui me tient sozo qui ne ba mo na poto. Non contexte on a kaka. Abeta na vie mbuta na moni ce que pardon. Quel ça pardon beta rotana $200 de fallait abeta. Non, on a yebi na ngate po producteur au bet ça y est nem da fixer nengwana. Mais ngana lobi non et s'il te plaît. Artiste nyonso o ya sala makamwa minene na mboka. Yeba onke bato VIP balanda gae. Ko chate ka zana bato. Mbuta zela mbuta. Dina fila zana bato VIP, artiste mboka zana bato VIP. Nasi mbuta tolongola ba sentiment tribalisme. Tolongola ba sentiment tribalisme. Yo o défendre école na bino ke bendele ko ya te mais nous ndenge na comment comprendre mbuta o comment ça la tribalisme mais oui o yebi ke ndeko na artiste mboka ba ko kanate par exemple micro ba ko kanate na mokili kena ça qui différence entre ba concert ya ville ya Weranson na JB Piana o ba jamais que bon ba ndemo c'est impossible na mokili to na ndemo te ken il faut na ba autant de tête beaucoup d'avis ken appelle ça que fini mais na comprendre ndenge wa bondir après ça qui a vie non on a zé kolomona wera te on a zé kolomona artiste ambo donc non quel temps appelle ça vie naie à lobby les seuls retenir mon bien à lobby les seuls na 4e génération oyo atondisaka kaka ville pe ba VIP balanda kaka e ngana lobby te na boyité mais na lobby ke baza 2. Parce que jusque là, la 4e génération, c'est un vinayo. A vinangaï, ils ont vie partagée dans le plateau. Na lobby selon nga, baza 2 bateaux. Adolphe c'est la notaire. Na lobby bien. Adolphe c'est la notaire. Ah c'est bien rentré dans nen. Parce que les gens qui ont beaucoup prouvé, na public ya VIP. Eza wera na JB. Ba dossier moins belé quand na kata wenyango kurutu na yo mwatayamvu Marie-Paul, il y a le 25 na kata village Chetemba. Commentaire dans quel piana? Non, commentaire ezala to senga bande ko na biso nyonso to ya ba wenge ba soutenir Marie-Paul parce que Marie-Paul aza surtout nga mingi na osenga combattant nyonso ya IDPS. Ndenge mokonza mboka tiaki Marie-Paul parce que abundela kibino. Na ba moment où c'est difficile. Parce que oye comme moment sikoyo combattant tout ya IDPS. On a sa volonté à soutenir ce que Marie-Paul n'a pas événement. Donc, pour ceux qui va combattre à Pena, n'a pas comme il y a un ministre, n'a pas il y a un parlementaire debout. Ceux qui va soutenir Pena Marie-Paul na concert, na émission va dire place au tiama qu'on achète un baiser à la tête. Merci Mboudelikassou. Non, mais on a lingi batouba est belé parce que Marie-Paul ça fait belle lurette, la belle lurette à bêta té vraiment na kin. Ça fait vraiment un bail. De ponanga souci nanga lo eza événement liboso ya roi Pelé après tant nyonso caval nyonso sali na poto je préfère vraiment que batba soutenir tout le monde a événement ming na village Ntemba batba zo ya plein il y avait une absolue style on a comprendre te ezaki vraiment communiquer ma caste même pe ba image na on a ba internet au moni penate do bato ba betsa qui vient absolue style no las de la chorale na kamwende ba bombi ba vidéo on a nezo mona na réseaux sociaux ils ont ça la bien te pour na image artiste dans ces points il y a on peut na lobela que Marie-Paul a parmi pe ba pionnier à 4e génération bien qu'à tiki tant trop et le roi yemo a eu volonté à ozongela bato na village Ntemba le 25 na sengi venant na batu nyonso ba soutenir venant sur Marie-Paul le 25 septembre na village Ntemba toute classe confondue ezala batu ya wengenin boya bo soutenir parce que Marie-Paul au-delà ya kolobana ya kwa mise galerie na ba émission mazara pe bien na bango nyonso na habité en fait na bibo on a sens nin il y a un temps à soutenir Wera so il est là soutenir oui mais mais tout le monde est retourné dans Mboka à clasher sur Moutounios ouais à clasher mais déjà soutien à sala na départ en fait tout reconnaître en Europe parce que au départ à soutenir bena vena so Wera bakanda muso ezaka na on pe ba mipaya ezana on makamse leki nango
azobeta na village Ntemba ba ochaye poa BCBG maison mère ba fanatique à 4 coins ya Kester surtout bon neke na bi ba fanatique ba bandimignon sur ya banani ba combattant sur IDPS ils appellent une des communications à soutenir qui papa Chichi à soutenir Fachi de bango pe ba ko ya pe ko soutenir tout le monde la politique tout chasko loisir ba ko ya pe ko l'exango président Gilles na bi ko oyoki qui message président Gilles Ken Biana et là ma propos monde on a solitaire à Kandabi message bon la télévision concernant ma préparatif car il y a concert il y a Zénith phénomène Igo de la forêt et surtout à beta qui on ming c'était dans on a biso maître ninja alors comment ranson mobali à maman pasteur a donc préparé concert na munene bon mais ben ici banganga ba yero ça la cérémonie en tout cas c'est les polémiques na toile là au sakamate. Ouais, nalandaki pe vidéo na lengia Congo na monaki ba fanatique ebele pe bazaki très décis comment na ba chef coutumier pour na préparation peut-être à concert. Au moni maître ninja za mutu na biso. O comprend Valdi Tambo maître ninja mutu na biso. Ba chef coutumier wana ba yelaki na bango lisolo mususu. Peut-être ma solo ba yelaki nde maître ninja za ki ta ko expliquer te ba ki te po basa la évocation pour un concert non ouais raconta à Robin ça jamais ba chef coutumier ba ça l'évocation pour un concert et ça mbala libosoté de la forêt qui ndobete à Zénith et ça Zénith comment pour habiter di pour na wera donc moi je pense talara va venir sur débat li passe ba mbongo ba longwe ba jobu ba ke ils ont démontré que grand VIP li passe ils ont démontré que ba Paul Seka bazoya ba te belé c'est que ba ti par là pour na Zénith wana donc maître nini ande fa éclaircir ba chef coutumier na ba ki ko sala nini parce que ngana yabi ke maître nini a fachaki pour ezana deux chefs coutumier ba skoka ki ba terrain nde bazalaki na rendez-vous na bango ya makambo ba terrain ba journaliste tellement ba base ba ye ko tia maître ninja micro ba créer net li solo mususu tandis que ngana yebi yango très bien que maître ninja déjà ngaki apporter ba chef coutumier plainte parce que ba skoka ki des terrains on s'en comprend donc ngana luka maître ninja to ça la émission to solango pena bien parce que maître ninja zaki na kanda mabe bon ngabo ka des chefs coutumier ba bukana tambanga na mona une vidéo mo ba chef coutumier on peut na lupango président wera de ba ki kuna po président wera azala na besoin ba maître ninja a sala ba chef coutumier violence té zana besoin ya abomela ba terrain d'attente vous comprenez abomela obi ke ba terrain belé tout sombara na maboko ba chef coutumier na ba système atekeli oyo soko zoya ko tia mise en valeur te au moins atekeli ne mutu mususu bata donc ezaki loko mo wera ngaki asa la réconciliation tellement bi que maître ninja pa nga ne be moi baise moi caméra ye ba créer les sona ba moi ndenge mususu za masolo o ezo concerné wera na kati te za masolo ba terrain ya maître ninja na ba chef coutumier o ba melaki ba terrain siko so hotel pe bien lité akana pe ayeko ko se présenter na likambango ayeko mi kotisa pour na ba propos pe bimena minora ba chef coutumier ba bimaki na ba commentaire ba chef coutumier bango moko ba yeko avouer que biso to yeko chamo na biso wera son pour na soutenir Zénith na ye et puis côté biso pe ba lo banini ndenge ba combattre ba bandi ba menace pour na président maître ninja ye mo ba bimisa na munoko na ye que en fait on ba base biso faut éviter abimisa na munoko na mo maître général lambaki on abi bien que bo mona ba nzoi na poto o ko meka sala ba vieux ozo mono si tu ya mkolo avant de pemender ye bera tinda de ba nzoi de ba nzoi siko ba combattre meta ba yo ba nzoi président wera ba lobela mingi ba nzoi ba kanza nini ba kanza ke ba chef coutumier ba yo cha président wera poa mais quand on a le bango ezamba liboso te ba chef coutumier ba rendre wera son visite na ba Zénith o ba betara double Zénith avant coup double Zénith avant Bercy ba chef coutumier ba mona président wera Zénith pe coup tout ça talibé na Bercy ba pende ba kendara même ku folori ka ba pende wana na jo matara likolo ba nzete wana après ça même na Bercy donc ba chef coutumier ba visiter à président wera moi trop ezamba liboso mais avec l'obito sola na maître ninja explication le solango clair ezali kambo abo maman te pona ba terrain na oui mais bon peut-être dans contexte on a mettre yebi en fait
télévision eza radio te pas comment mutaba base ya akabe base na ndenge ne mebimisko mabe na kombo ya wera so ye lokola ke bimisa base lite akanda be kolo base asali nini ayera ko se base tama base et base ninja maître ninja siliki barabo ko siliki sani ne base maître ninja siko maître ninja lite akanda bika ki so kazwa ki na bona ki ndeka solo bara telefone kena na baba lite akanda on va dire que bakande bele mais ken vient à toi évoluer mais lite akanda rasira ka biso ake bango na chango baba ka ninja te kutu soka meki au sire mogo et puis lite akanda na yo ka shuru mogo na bikoro azolo banini yo ya onasi ana lo bango ka mettre ninja banga au place ya vanda a foutre la cimetière yes wa ka mettre ninja banga cimetière bon ça merci qu'il a évolué. L'idée à quand on le refuge d'une église. Ok, il va bomber. Attends 3 jours. Lobby. Il va kerbe. Prophète paysan malala. Merci Ken de évoluer. Koganga ninja bang sarali kanda kokita. Maître ninja. Maître ninja pardon bila na fukami. Koganga hasunde mwanante. Yozo gara phone. Lite akana zo bata mabe. Ozawara te. Keri ya puta lobidi. Boche, en tout cas, merci qu'elle m'a évolué. Ton moni bon on a vu Emeli alias Demingongo, ancien sociétaire, il y a Wenge Musique à Maison Mère. Il y a pas autre que mettre ba propos moro ou a pesali ba tumusu kitoko ba tumusu ba sepe na ngote. Emeli alias condamne selon lui les expressions abusives de Sankara de Kunta et lui taxe de tout. Mais n'inga faux. Alobi Sankara Kolo ba solo ba na télévision te boina boy ko panza batu moni artiste amboka zaki pe moko ya Maison Mère mais na moni ba commentaire ba te belé ba contre Emeli alias Demingongo babi tango artiste amboka bande ko yembela phénomène il va nous réagir pourquoi tant ba uta Guinée ndeko na biso ya guitariste tant aki ko loba makambo aloba na télévision pourquoi pas Emeli ba bimaki le pour intérêt na ya ndenga chenze muna kati ya dynastie yango ndem taye bimisation de cloche wana na bité muda dikasu banda yo osa na micro o do on na micro to la non Valdi tambo Valdi arrête de pia yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mususu ekoki kosalema awa osotu na ngai soki ezali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Ribuku l'une de P6 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yango nde nzambe ya babilubu o etali ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. Kotala Emelia age na yo biso nyonso tout oyebi yango. Oza même génération na ba Adolphe Dominguez. Oza même génération na ba Wera. Oza même génération na ba Limpela. Soki moni bana mike bazo swana, mukola kotaka na ba débatteur aterte. Yo zalaka na wenge 4x4, osala ba tourner na ba wenge 4x4. Koswana ya Sankara de Kunta na artiste mboka. Yo mukolo ifaloka nga munoko ka ndenge ba Adolphe bakangi, ba Didier Masela bakangi, ba Limpela bakangi. Na agi na yo pena Emeli Alliance.
ozokota na ba débat eza terre à terre. Emelia toyebi oza mutu ya génération 50 quelques d'âge. Donc tika discussion à Sankara de Kuntana artiste mboka o makaka Weranson kokota na ba débat terre à terre parce que Sankara de Kunta zo défendre vienne na ye Wera o abimise discussion bana wenge musique maison mère Emelia yoza mo wenge musique maison mère te olingi okosa biso nenge ozopakola mwa nini ozongisa neti mwa jeune garçon yoza na génération ya ba artiste mboka na ba Sankara te yoza na génération na yo wana génération na bino ba Didier Marcel tout ça zelane soko moni Adolphe na Wera soti Adolphe na JB ou bien JB na Wera ba swana nde yo Emelia ko yo bimisi mutu yo moni ba débatteur à terre Alain Pela pena na sagesse azanango Alain Pela pena ko kota makambo Emelia ozokota eza ba biloko ya génération na yo te ezoswana yo Emelia oza génération mususu eza mawa soki batu conscience ezosala esute conscience ya batu soki ekomi kobunga eza pasi mingi kena penenga micro kena siligi réaction ya Emelia non mais ngai na koloba boye Emelia aza na tort aza pe na raison tort na eza nini tort na ezali silence na bango tort na ezali ndenge démarrer ka mama mikolo parce que conflit ya koswana na bango ebandi lelo te mais raison na ezali mukolo pe fa pesa quand même conseil na ba jeune frère na eza mabete eza interdite mais ba propos ya Emelia ezo engagé mo Emelia ngana ndenge ya analyse na ndenge ya kopesa vie point de vue na koloba ke protéger vos intérêts le rôle Emelia a protéger intérêt na dynastie nga Tchenzembo a protéger intérêt na kuna mais a s'acharner peut contre Sankara 100% parce que Sankara jusqu'à preuve du contraire mutasala marketing na maison mère ko lega ya zate je ne sais pas si qui peut me contredire à ce moment mutasala marketing ya Werason à part présent Werason yemoko oya kanga réseaux sociaux page na ye matara 10 jours au jour makam na ezo matana réseaux sociaux 10 jours au jour communication ya Zénith muta sali on a nou yemoko na makasi ezana présent Wera yemoko et deux c'est Sankara naba musicien naba bureau naba to bazake bazala suna maison mère te bakoma libanda muta sali marketing ya Werason jusqu'à preuve du contraire ko le Sankara azate donc erreur ezara humaine. L'erreur est humaine. Donc, Moutoupa Kobeta Libaku, Moutoupe a se corriger. Mais côté Sankara, sa charna qui n'a marambona, à ça s'explique déjà. Alors, tous les Sankara, tout sacrifié, tout crucifié, parce que jusqu'à preuve du contraire, moteur ou ya marketing na maison mère, Koleka Sankara a existé à rater. Merci. Tous les autres, ils vont commenter après, ils vont a cause, peine à but, mon robot. Mais Sankara n'a pas de but. Lui, son but principal, c'est soutenir Wera, protéger Wera jusqu'à la fin de la vie. Alors, ce bango côté Samarambuke, oh Sankara, à ça guerre wana, pour intérêt tel, pour intérêt tel. Na kata terrain, tu as deux concurrents, oh binomo bocha, biso to kuta, to mona ya ngone. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Bocha binomo don la population, acha yemoko. Concurrent ya fali les artistes en moka concurrent et artistes en moka eza fali donc guerre ils ont réuni na makasi de deux côtés ce qui Sankara aza penchant et le molo bagé pour fali aza master nae donc il soutient son ami azo attaquer frère donc a commis plus na ami nae pour attaquer frère nae ba uta groupe moko donc ayebi moko il se situe où biso de penser quel conseil c'est une question d'intérêt voilà question d'intérêt on en parlera tout à l'heure voilà. Tu es barapé ko différencier pe makam. Ce qui Sankara a attaqué frère nae o auta nae wenge musique maison mère parce que ba frère ya Sankara o ba uta na kati wenge te bazo respecter Wera. Comment ba toka ba uti na kati maison mère bakenda toujours na langage ya ko manquer Wera. Parce que ce qui Sankara oswana ka na bato ba uta na kati wenge parce que place baké bazo respecter papa te. Bazo embela papa banze ba mabe. Bazo chola papa soué na bango ezalaki maison mère ekufa. So Sankara ko sepela na bato ba souhaiter malheur ya Wera. Mais non, Sankara fait ça na bino guerre. C'est automatique. Sankara zaka na raison na 100%. Le longa na mon avion na biso kakol a soutenir artiste Mboka.
nga esala nga mo mutema pasi esala nga mutema pasi na mona lelo kakola za associé na artiste amboka esala nga mutema pasi ya makasi bakasi. Donc yamona tonto lo baboye Evaldi pour conclure na plateau likambango peut-être pour na makeela on biso to conclure na on to passer na sujet mususu. Ouais. Non. Mais ça l'est passé. Ça l'a passé na banzembo ba embela we akotinda soliste dega finga we ka ke we ndenga zana soki bache bango pe na podium iboy. Na artiste ambo dega ça la makele la bongo. O ignorer wera. Ba ignorer wera combien des années? Parce que venanga Sebondo azokende ko sala association na bato baaka ko nuire patron na ye. Mais Sankara de Kunta za raison. Mabeni balimbisa te ken tena. Te mabe balimbisa pas balimbisa muto asengi pardon officiellement. Ero finga muto officiellement na public, senga pardon officiellement pe na public. Mukolo alimba publication. Na moni pe publication mususu artiste mboka o ebimi lelo que azo reconnaître que we raza papa na ye. Que we rasala mingi pona e soka za bongo lelo nenga za bongo que we raza namoni ba poste kande ba to posta alors comment on a vidéo na e oyo encourager ki batu ba ke ne soutenir c'est ça qui bien fort we rason na Zénith c'est ça qui bien na bi ke ba vena Claude Tembe ba vena ba Claude Tembe ba na maison mère tongo ba pardonna qui déjà si ba pardonna qui indirectement golf kizola dégâts matériels ba Jean David Kiambote moto azo soutenir yo avec courage azo expliquer pena batu clair courage apesi pe mo ba argument o ko pousser mutu aya ko soutenir eloko yo zolo ba yo zolo bana voix pongi tala ba fa nyaso bokende soutenir we waneza ko chola mutu ko chola musu se elaxa makaka ta faso zolo belati faso zolo yo ozo encourage ozo tsenga batu bakende soutenir événement wolo bango na voix fatigue ozo fatigué déjà batu bokende na binote. Message vous est important que Longia Pongi. Longia Pongi, message peut faire là ça courage. Et tout le monde a papa chéri a souhaité mon joyeux anniversaire. Au sentir pena que muto avec puissance et charisme. Yé moko artiste amboka era sala la publicité so gana ndule. Asa la publicité na au sentir au sala pub. So ya we rande qui abeli corona grâce publicité ya we que vous les me souviens. Mais pour ngana wolo barage ba fan tout ya maison mère place Boza boya et belé na Zénith de Paris et la historique 5e fois ya présent où na Zénith et puis bolanda ba aventure les gars pemente pour se décourager pour na Sankara de Kunta c'est votre protégé, c'est votre élément d'attaque. Na minute so ibo déstabiliser Sankara, yeba onke pièce moko ya makasi na moteur ya marketing à maison mère et Rolongwa. Donc souhaitons le bonheur. Merci dans le cas avant de côté pena les gars qui lobby au apaiser l'actualité au Sakanate, les gars qui avant-hier na chaque club. Mais quelle pena pour ton information après Fabregas Maestro, l'artiste musicien aussi Héritier Watanabe vient de totaliser 1 million d'abonnés na compte Facebook na. Mais quand ça la succès, bah continue à matati, bah abonné bah matati. Bon héritier Renete. Héritier Renete. Et là comme ça les artistes sont héritier aussi 1 million d'abonnés na Facebook. Et comme ça ngate parce que azo René batu ba chami suna makambo héritier. Eh ba chami su ba bando contrôler ba page na yo batu ba s'abonner pe na kati. Donc et là grave ezate pour na héritier. Merci pour la fierté pour la grande famille à maison mère. Déjà bazana banami balé oyo bakomi na ba bonnet important na réseaux sociaux et là to bete la recette tout le temps d'analyse que du côté réseaux sociaux ba musicien va fonctionner sérieusement. Donc binomo bozomo na rendement ya bateau bazana makasi na réseaux sociaux. Lelo papa chéri muta ko contester te na Snapchat. Donc papa chéri égal à lui-même. Snapchat c'est papa chéri. Des fois te. Alors ba page d'Instagram Instagram ba artiste ba nini ba page Facebook na bango ba TikTok ba nini ba YouTube
il faut peine fonctionner pour seul instrument de communication à ma casse actuellement ezara wana félicitations héritier à mériter en et puis tu la troisième moutoir au rejoindre mais tu sais qu'il n'a pas fan nion sur maison mère pour soutenir bananion sur maison mère et puis l'événement du siècle où à maison mère ils ont réunir Batutu le 17 donc c'est le vendredi dans 4 jours Tolali Tolamuki Tokuti Zénith. Donc il y a un et l'autre. Merci na héritier et plein de succès au monde. Pour la bonne humeur, vraiment il y a un musicien pour un spectacle. Si les gens balongo qui chasse te non bazo kende. Ngai ko tuna senga whisky wishi ya achela so ba image ya ba combattant ngana bi Roger les combattants za parmi ba combattant makasi pena ya Paris wana ya soutenaka BCBG mais tout le monde a une vidéo Roger le combattant vraiment basa déterminé. Balobe si batimbeli na bango ke mboko soki zo avancer te za nango ba musicien te. Batimbeli na bango vraiment copy wana ya ko kale pena bandu le copy wana vraiment kufi ba combattant pena ba bomi na ba copy wana. Merci Ken. Donc ba musicien ba Ken. Déjà Ken yo moko assistant na grand événement à l'an 2020. Fali Poupa a décortiqué qui Bercy. Combat et les cas qui ont et musique et zongaki. Nyoka longo le lendemain nango abeta en Belgique. De toi il y a 2 concerts aussi betami en pleine interdiction à Makambo. Totika ko énervé totika pe ko na musunde bato balingaka te mais to baka que la famille est sacrée. Soutenons Werason abeta Zénith Makambo ezalate parce que Makambo c'est kendaki nango déjà. Mutayoka ki Sonia Zate mais zalega gloire et musique. Alors le réseau continue tout ces pays, ça se trouve, vient absolument Werason, n'a pas la fête de la musique pour la Congo, la diaspora, na bandego musiciens, na Zénith, donc c'est ça. Merci Moudalika, c'est avec Pichumbombo, Talabiso, tour de contrôle, Bruxelles, la Pession-Bote, Pichumbombo, Boss Placide Ebio. Boss Placide Ebio. Boss Placide Ebio, na ebi la Belgique, il faut te lire na business class, c'est pas Placide Ebio, na Molenbeek. Boss Placide Ebio. Et si tu as lunga baliaka quoi. Julie Toumba compresseur na Pession Botena. Julie Toumba de retour des gens à Mikili. So kebite kutu. Surprise moi ça lelo. Na ebi. Ah yo comment dakati. Lisi mangala en tout cas la Pession Bote dadi Chombo boss Apacha Moupe maman Sylvie Kutakani. Ken Piana miko ta pas c'est Jean David qui a monté mon gonza. Moudalika sous le bito monagi. Samedi to monagi mo bangé na concert ya Ndekonapso Dadju. Na kata Shark Club en tout cas na be invité ya kosakana te to mona gi bongo Inos Bi to mona gi bongo Aigle Fali Poupa to mona gi bongo Ladi Sobe Lité ya Kanda Sage Boy ndeko na biso be Fali de Mbandaka na batu musu police vraiment ezaki mulaya kosakana te na habité Moudalika sous pour lelo lisolonga concert sali actualité au oui. Est-ce que c'est ça qui a influencé ces plein nombre ya bato na ba qui comme invité ya d'influencer plein wana te? Non, pas du tout. Dadjoza d'abord aimé la jeunesse. Au moins bana mikenion sur lelo. Bana ba fan numéro 1 ya Dadju et puis ya Nino. Nino et Dadju. Pour demander une interaction sur micro. En tout cas, on n'a rien à dire parce que même moi chez nga bana ba kindaki. Na eba écouter na komi parler, to zana ken to kabon na komi na parler bazo bisano bana bana concert à Dadju. Donc on est la génération naïe. Ba Inos, ba Dadju, ba Fali ne ba konza marambulelo. Ezande bana wana balingande bango. Mais à l'affiche, c'était Dadju. Ba panonio se mataki na mona ikomba mutu musuté, c'était Dadju. Et puis, il a plaisir. À Betty Shark, on a $20. 25 pour le VIP. $20 pour 25 pour le VIP. Et puis $20 plein. En tout cas, il faut les féliciter. Donc, il faut souligner que nous avons diffamé pour des polémiques. Nous avons un message dans les réseaux cellulaires. Au sein du crédit mini, on a fait souligner. Bon, le prix des billets a été fixé à $20. Oui. Et na ba concert à minene ningwana pour l'artiste nyonso. Faut il y a toujours des petits trucs où il regarde na ba pembeni ba concours à mike où ils a peut-être au moins à 50 places réservées kaka. Au moins on a 30 places réservées kaka. Na moi concours moko boy. Vous comprenez? Oui. Ils ont noté la totalité parce que muta beti c'est aza cousin na été. Ni no gonae. C'est un producteur qui a produit. A foutu peut-être caché, a tchépé barème, na likolo nengwana.
Donc c'était 120 $ et à féliciter. Dadju a mérité. Azapena mwana mboka ne moi zo mi benga tabamboka. Donc approuvé pena que na mboka balinga. Ah mais nous on est gentil au en tout cas, mais oui, mais il y a culture na bango. Eza ba marambo to mona na musique na biso. Yebe ba yanke musu ba ya rapper ata ba nino na yebe we face kaka. Non mais ouais. Yende sko yende pena azapena gentil au mona rabwe. Ouais. Et solinaye en tout cas. Ouais mona mboka laisser les unique mona mboka là. Na habité selon ngai c'est comme si Dadju bimisi ba yanke belé pe ba musicien mboka na biso neti. On va lukuta monke pour ba nyuso ba c'est clip ça qui n'a raison ya Covid-19, Corona, il rassemblement, et Zalaki, Kabakata, oui, au moins il faut féliciter les artistes au Betalelo Bandoule. Parce que chaque Zana, Dadju Kouta na poto à BTP. Nous devons avoir artiste en boka. Depuis qu'on a fanda wana. Depuis fallait à Beta, Zelana nous te bango le kaba finga batuti. Depuis fallait à Beta. Moutaye li suko beta Dadju datozela kiti Dadju ndia ya corriger fali mais artiste amboko mona batune bazoleka bazolo ba pe ba n'importe quoi mona Charlie Prince abenga fali tricher kasi artiste na bino azala tricher te akendo beta shakiti acha ngata ofele kasi pona ko aider acha ngata ofele ba tricher c'est fallait que zo batna bandango OK alors pour prendre ma police batindi mo bisi na kwa mo bakota batu ba getondisa voilà alors kotala lelo fali papa ye wana acha fikini susuti baninga ba beta na espace minene mais bino bozana kana kacha distraction bo tepa lelo ngana moni batu ba commenter oh non fali aibi Dadju soki bagi tout ça donc nyoso tout fali au ça na Congo et ça na bato ba acha pena ba Gmail ko ba Gmail donc nyoso fali apparition ya fali nyoso tout na caméra et ça na polémique ba ko bato ba actualité kaka da ba kyota ba ko ta tili sola bag ke denga zana ibagi Dadju bagi alongola ki Dadju atimbeli na zone sele oh mais soki bagi wana Dadju pesa bagi ya Mazara. C'est normal que babenda et marambo ikende. Musique qui a kinde kozate. Na musique kinde kozate za ozana makambo batami ke to bendi ope. Wa mo la felo june. So ki ba bendi ango pesa na ngope mabete mais eza na ngona coïncidence et ba simbani boye bagi longo na ndenge apesa akola libo bebe na we. Oui, bagi longo. Bagi longo c'est normal mais o alelo komi nyoso fali otala. Ezane na ba Gmail moko si batia wana. Bon, non, c'est pas normal. Est-ce que vous dans les lots, c'est ça qui est important quand artiste et musicien au passé dans chaque club et c'est comme une unité de mesure quoi, selon quel. Non, et ça unité de mesure t, mais dans ma carrière tout ça on a des défis. On tente ça carrière, ça a des défis. Oh, pour pas mon moi na mobali. Na bien tant tout ça qui to kola na ba quartier. Et ça la rate. On a l'équipe par exemple 5 ya basi. Ba mi bali bazo linga bango yo ya yo sala gelote ba bengo ya yuma na quartier mon pétant ba yela ba leki non nengwana pour faire bango za ya mon responsable intercalé au mona ke batu ba no na kubanga artiste tant ozoko se publicité que naza bon naza meilleur mutaleki ngazate il y a des preuves au batu ba lekaka pour ba mesurer yo batala que oui mambazolo ba benezo bala na ba effet na ba fait pardon on a be fait mambazolo bezo bala na ba fait par exemple lelo oyo nakata kin popena jeunesse banga yo public banga yo ne to banga pe ba martyr na kalati lelo pe ba on mesurer on a ba shark obi que jusque là na musique à Congo de tous les côtés ils ont deux représentants au ba beti shark valablement fallait betango 2 fois Moïse Mbi a betango 1 fois toujours linga peto mona inonce bi leki na biso mati mikolo makasi na public nenga tala ku nenga yebisa public ça li bien a chapé shark na ye au sala pe bien et ça parmi ba épreuve ya mutu parmi ba effort fourni na carrière à mutu ngana mona kutu wata je rêve et ça le waneti na lotindo tomo boy na lota ke wata obeta shark wa ngana lota le sengeli amen non attention wata ramtaba ya ba défi wata sinyaga et shark ya na ville wata sinya ville trop nazo pressentir eloko wana déjà le fait que azo annoncé biso Zénith en février na mona entre décembre wato ba janvier wata robeta shark na cadre Gal Sugar yokelanga eloko petite sœur à palais kena na torte na koti na kata kente pona
na lobela mutu mais na bige non parmi ba challenge na mboka o esala ke jo azala danger pour bandimo sportif que vous avez danger par exemple grand boxeur à Kin faut vraiment ba preuve mo boye que obeta un tel donc parmi ba preuve il y a ko confirmer carrière à mutu et ça peut ba challenge o to affronter faut obeta ba char quoi non avant on les gars même na ba stade Nambuta kala tozala yeba herba bengake ouera na jibe baza ba adversaire tozala mona ngona ba preuve jiba beti parler du peuple to moni ouera pe ye semaine la ye pas beti voilà o abeti stade o ba ya beti siko herba bengaka fali na artiste mboka ke baza ba adversaire ki adversaire ngo ezaka ka fali kaka zo beta est-ce que wana pena ki adversaire ngo tolo ba kaka tile lo ke baza ba adversaire fali kaka zo beta ba tourner nyoso kaka fali wana pena ki adversaire eza wana quand les ala qui peuvent nous sentir ouais qui tourner j'y vais pas qui tourner on se comprend si quoi y a les lois fali à kokenda bimina ye atamboli asione akei bango be bafandi na bango mabata pena ya ringi donc te qui adversaire ezate ba tu fais balongola mwana parce que comment bakoza mutu aza poids lourd bon de comparer na mutu mo aza pepele c'est pas normal prestation inonsi bien en tout cas inonsi félicitations aza garçon ngana expliquer ta ba wario nyoso tout que bazwaka été na âge na ye bazwaka ye tant que adversaire parce que inonsi bi na moindre risque soki boss tolala kana kidiba mwana ana ko sala makamo bo to ko sutuka pe parce que déjà mutu asala ba millions de vies bazwaka sous adversaire a mukete petit ana inonsi bi na ndenge pena ya logique lelo ndenge musique ya Congo ezokende soki pena to compter fali inonsi bi faut ko compter na deuxième position parce que to moni yango approuver ngo même na chaque c'est ça kutu avant matana podi tant ba beleli obi ke public banana on parle ko finga ba oye mele banzema mabe ba finga tant a démarrer spectacle public ke mbala mona c'est là où tout le monde a mwana aza mwana mobali tout le monde a mwana mobali ndengwana il a prouvé Valdi au moni ngande na bwe ngana arate pona na finga ba artiste to yaka pona ko encourager ba artiste neti nonce bi soki asala makambo ne ya bien Valdi na boyi nangana mema masumu nakosela inonsi bi makambo keno inonsi bi wana sali lokote o mokili mobimbe moni papa toza la conscience mokili mobimbe moni ndenge inonsi bi pe a bouger chaque na ndenge na e chaque wana bi combien de musiciens depuis babanda ba orchestre tile lo ba betate awa to mbuta compter so combien de musiciens a compter ka Moïse Mbiye na Fali na Nesus na Dajut Dadju Daoutine Toche congolais Maouti Libanda qui est compté comme un français mais naturel. Shark Nandenge ya ba congolais ka auto zalaka ana kini. Et vanda rango wana ta entraînement ba keda osala te. Ata okima damba mo rien. Muta beti yango jusqu'à preuve du contraire ça a fallu 2 fois et puis Moïse une fois. Na yoki ko to Moïse azon ali susu. Absence à azon asu pour la deuxième fois. Ya Gaz Mawet en tout cas ça lipe moi débat muke poto moni ndeko na ye Dadju ayembi ko tunzemo ba sala collaboration yé Congo. Oui. Moni passé. Mais non mais au moni ba guerre ezoleka na kin oyo. Mo e affectera pe bato et affectera pe nzoto. Si. Tout le monde na biwan tellement ba bombe les gars qui trop gaz à kokate gaz maweta kokate a démarrer kara kena na biwan bon bien que tout le monde a dans la vidéo kaza na volonté bitumba ta yenga base parce que abana oya na calcul alika kota na calcul azo yo aso papa bi salabo ye pas sali mais mutaya bitumba oyo ka papite longa kuna kana ke bunda obleka bo mais donc ils ngolo bagé ba base mususu ezo empêcher pe ba makam mususu oyebi ke gaz mawete so va participer ki ona et on ça la pe bien la visibilité na bien ka beta ba événement mais shark na na beta te na ndenge na emo quoi donc ils ont quand même ezaki miroir moko boye pardon vitrine moko boye ya mututu a ola ça peut capacité na jo ayemba nzemba paka mal les mboma longo ça mboma ngabuna yeba kelongene bien te na muna ke ka kuna ke matana podium na so maréchal so kinana
ba preuve ya moi a succès donc ça lit bien ba tout ba les gars qui wana les deux participants oh ba bouger shark koleka ils a fallu na Inosbi aza déjà na cour des grands bateaux sango Aboujagi. Ah, par contre, nous avons même la nengi sango. Aboujagi on a la charge. La boumano, elembo la papano. Oui, mais dans le qu'on a en termes en fait, prestation, il y a prestation et prestation. Dans limite on comparer prestation à sango on a prestation à Fali. Dans limite on comparer prestation à sango on a prestation à Inosbi. C'est pour eux, c'était vraiment une démonstration devant le public. Mais il y a sango qui juste clin d'œil. Et ça là qui peut bien. Fali Poupa. Ben Fali déjà habitué à l'événement. Déjà le 26 ça va. Bazo que mon maman événement ils sont na Fikin et puis bah mon a même décor. Donc et ça là qui bien à accompagner ndeko na ndeko na epé d'adjou accompagner bien à événement belé. Et la preuve d'adjou abetaki na Braza. A beta qui nous a un coup au basala qui featuring na Fali au moins qui réclamation publique peut-être na cadre na yon Fali ta matala ba image à mon avis que était n'enga beta na mboka penza na zanga te peut-être yango yaki parce que événement sala qui na Braza en tout cas tika ki batu moi qui biba comment est-ce que batu ba ko interpréter un coup n'engwana c'est parmi bilo peut-être des motivants qui a à participer à l'événement mais pour moi Fali c'était une très belle prestation en tout cas franchement en tout cas merci Ken Piana malgré que tout n'anga yo son mutalikasu malgré que ba sauté ba bomba qui tombe peu vidéo na Instagram té ni na Snap ni na Facebook mais le bi aigle ça qui concerne na ba bato kuna ba mai est-ce que yebi na ba konzamboka voilà bah il sauté ouais mais artiste nion son amboko o azana valeur abeta ape ba concert VIP ba concert privé ba ben un concert privé nga on a comme concert privé na ya Abidjan ba bimisa ngoti na ba réseaux sociaux peut-être pour faire mal na ba concurrent o ba yo ba sala net guerre na bango concernant les prix. Mais les concerts privés existent na ba mboka na ba artiste nion so baza valable na mboka. Bah ben on a un concert privé donc et cause un concert privé sans caméra sans téléphone en fait bah image tes photos tes pour assister kara il y a ça existe bah JB bah ça la rango bah te belé bah ça la rango donc et ça bah parmi bah événements où ils valorisent le monde. Merci Ken Pianato suka pana yo to moni ndorona biso yorobo swag après avoir diffamé le King Fali Poupa moi tango molaina kulutu na ngai boss na nga sule ka oka par zuzu na pesi mote siko zali dire kaba to moni ndeko asengi bolimbisi na ebite soyo yambi yango dans esa famille yorobona Fali déjà basolaka très bien na famille nyoso berere ya kakaka nga na osenga Fali alimbisa e foko zalaka bien na bato mesana na bango depuis kala malgré erreur ezala te soki muta salika erreur muke bobeba mpona libela na vie non elle a changé famille non yoroboza na ye ane mutu ya Fali donc soki asengi pardon ce n'est pas grave na profiter na pesa sœur Pauline Lumumba bambote Veluzon Mbata sœur Angèle Moussoeli Makizembe Adèle Joko Baku danger en tout cas batu nyonso balanda nga na pesi ba bambote merci na pe Valditam. En tout cas, merci Moutalika Soui. Ouais, non, mais là, na sepeli, na moni valeur et artiste quoi. En tout cas, il faut pas on a des sons vivants quoi, tant on a vivant. Tout le belarab artiste était tant on s'est koufi. Tant c'est logo na tout le monde dans la publication. Tout pas Kakoufa ça fait 25 ans, mais tala et logo basali. BMW 750 IL au akoufa là. Au akoufa tant abima événement Mac Tyson, bat BTM asasi Caruana. Les lots ont 1 500 000 $, 25 ans après. T'as la valeur artiste. Liwana ye, ils ont suscité mon tilelo. Donc, la valeur artiste, tout est vivant et on t'encouragera à analyser. Tous les artistes vont fonctionner, ils vont les motivation, bon la mouka, bon téléma. En l'occurrence, bien affilé, nous avons remercié et nous félicité. Nous avons fait ça, nous avons très haute. La génération a épée. Il y a des gens qui ont bokès, il y a des gens qui ont bokès. En tout cas, Boss Tanguy Brice Lulendo, l'ami de Bill Gates, n'a pas sur Mbota trop, maman Fefe Fanzo. En tout cas, Mbote Nabino, Salon Milouk 2, na Ment et pas Muriel Lulendo, n'a pas sur Mbote. Clarisse Tangamouye
ces jours qui n'ont pas souka motema Guilain Antebe semaine déjà de retour à Paris EVS Bel Momba Pesio Mbote Lise leader Miss Diaspora ya Claude Tembe depuis Louvière le prophète Big Ansumbu de retour déjà dans la Suisse Nze Monopé déjà dans terrain promo gato la Luciana aime bien et bien depuis le 3 septembre to la promo Big Ansumbu et puis grand prêtre Rivenkono on appelle sur Bambota trop le pape de la SAP Rivenkono yeba ben papa homo parce que autopé ça ballon d'or Batutu ba monaki apesi ballon d'or apesi ballon de bronze na Cyril Kina ballon d'or pas autopé ça na Forza Italia donc il s'allie bien et puis pour finir na pesi mbote na vie na tous pepele ambeto lo motema mai milinzemba en tout cas merci Sarah Baby Care atalaki biso depuis mikili poto na pesio bambote sigo zwami mama na Bradachou pourquoi pas Jean René Kumbi ya mama Mireille ou Kenya en tout cas na pesi bino mbote Gigi Makumbi millionnaire Gigi Makumbi Pacho Makumbi na Sosongo Lobota en tout cas na pesi bino mbote de la part ya Nderonanga Yves Mapota babi le jeune manager donc so li moi no abeta ba le manque na mikina poto contacter Yves Mapota en tout cas na pesi pe yeme Yves Mapota mbote en tout cas il contacter Glody Mapota en tout cas Glody Mapota mais c'est le manager na pesi mbote la petite Caranese papa MS Ardi maman Orlando Bakanisa Jean-Claude Mabanzo Linda la Suissesse, ya père nanga Marai, Mimi Bambi, Judith Wumba compresseur, Elodie Lipas en tout cas dans les labineurs au Saranate, ma mère nanga wana, ba Seruta nanga wana vraiment, Judith Wumba na Elodie Lipas. Oui, yo bena Judith Wumba mozonga mingi na mnono Judith Wumba. Ba ser nanga ba sola bien. Ba sola bien au Saranate directeur Blanqui Orindezo Anizitu, l'américaine et Zero Anizitu l'américaine. C'est un mot très social. Anizitu. Anizitu l'américaine. La passion mode l'américaine. Olga Mimba Pembechero. Obosani fait Jimmy Belau, na Jobo. Fait Jimmy Belau. En tout cas, je vais dire la question Zungu. Fait Jimmy. Zungu Maika ogaga. Fait Jimmy. Fait Jimmy bien. Wana grand mout. Père Pablo Gitambal en tout cas la passion mode Pablo Gitambal besoin Gitams. Hier vraiment les papa français en tout cas Dadi Chombo na Sukena Igor Makalamba les célèbres ingénieurs qui se respectent depuis les États-Unis d'Amérique. Attends, de ceci, moi s'abonner massivement dans les sites liés à Personne m'a conduit, le monde est bien. Ailleurs, il y a fait ça. On va te là qui a un donc il m'a envoyé qu'il me bien. Ah bon? J'ai des mon conduit. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City.